وعلى سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. إن الحمد لله استسلاما لعزته نحمده سبحانه حمدا يكون ثمنا لنعمائه ومعادا من بلائه وسببا في زيادة إحسانه. نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترحمه ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يا إلهي ما شئت كان وإن لم أشأ، وما شئت إن لم تشأ لم يكن. خلقت العباد على ما علمت، وفي العلم يجري الفتى والمسن. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد صفوة الخلق أجمعين الذي تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم من عذاب النار ومن غضب الجبار. إلهي كيف ندعوك، كيف أدعوك وأنا أسير الذنوب، وكيف لا أدعوك وأنت رب العالمين. إن صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. ثم أما بعد، nasima ya kozong sabaton je pai na kolon nzambe pena kotato lete nzambe mususu oto kosambele na solo azalite kaka nzambe moko mozalisi ya likolo na se. Pena kotato lete prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azali mohumbu na nzambe pe motinda mina ye. Maloba ya malamu ekosangisa ba musulman ezali se oyo utila katikati na buku na nzambe. E guide ya malamu ezali ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na enseignement nyoso to ezali contraire na oyo prophète atikela biso ezali enseignement ya sika. Enseignement nyoso to ya sika ezali mbakisa nyoso ezali libungi pe libungi ekomema moto na kati na moto. Tosengi na nzambe kolo na molongo batela biso tozala te parmi bato bakotaka na moto. Amin. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, bandeko balinga mikati na nkolo, usikum wa nafsi bitaqwallah. Litea nazali komipesa nga moko pe nazali kopesa bino totambola na kobanga Allah. Ce n'est pas n'importe quelle façon ya taqwa, mais plutôt nzambe a décrire yango na katikati na al-Qur'an al-Karim. Ittaqullah haqqa tuqatihi. Ebino bandimi bobanga nzambe solo ya kobanga ye. Ya complaisance te, ya fanatisme te. Ya ko imaginer takwa te. Mais tobanga nzambe solo ya kobanga ye. Et comment est-ce que kozala kobanga nzambe solo ya kobanga ye? Et Seigneur na biso to se conformer na enseignement ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haithu yaqulu ittaqillaha haithu ma kunta. Ndenge ayebisi na biso alobi tobanga nzambe partout où nous nous retrouvons. Sikanyo sotozali tobanga nzambe. Ezala te na ba place spéciale. Oyo to manifestaka que non.
tozali kobanga nzambe pe ezala te na ba moment exceptionnel lokola kaka na sanza ya Ramadan nde to manifester kobanga nzambe parce que nzambe oyo biso tozali kosambela azali na bomoi azala utakala azali lelo pe akotikalaka éternellement ezala te tozala ba ubadu Ramadan lokola lelo tozali na katikati na sanza ya Ramadan. Voilà la mosquée. Mosquée tondi, mashallah. Na butu pe tozali komona. Na khiyamul layl, batu bazali koya na mosquée. Et soki Ramadan ekei na ba vertu na ngonyoso, na bolamu na ngonyoso. Moto nyoso to azongi na case de départ. Taku wallahi alolenge wana nzamba lingate. Ezali oyo prophète sallallahu alayhi wa sallam a enseigné ki bisote. Esengeli ezala ndenge moko avant Ramadan. Ezala lokola ndenge Ramadan ekomi. Et puis après Ramadan, ezala lokola batu bazali na katikati na Ramadan. Et c'est manifesté batu ba yebaki. Ya solo ba musulman ba uti na katikati na Ramadan. Bandeko balinga mikati na Islam. Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azalaki na bizaleli contrairement na oyabisu. C'est pas pour rien Allah subhanahu wa ta'ala kumisa bizaleli na ye. Allah alobina katikati na al-Qur'an al-Karim innaka la ala khuluqin azim. Très certainement ozali doté na comportement moko exceptionnel. Yo zali moto oyo zali na ba bonne manière. Et donc, on dit le prophète sallallahu alayhi wa sallam azaki na ngonde exceptionnel na katkat da sanza ya Ramadan. Wa hadihi Aisha radiyallahu ta'ala anha ummul mu'minin. Azali ko yebisa na biso comportement ya prophète sallallahu alayhi wa sallam na Ramadan. O ezali contrairement na comportement na biso. Yaru imam Abu Daoud wa Muslim fi sahihi. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في آخر رمضان ما لا يجتهد في غيره. Prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit qu'on multipliait par effort Nasuka ya Ramadan, ndenge to bandaki yango depuis à partir ya lobi. Na 10 derniers jours ya Ramadan, ndenge to komi na yango sikoyo. Azalaki ko multiplier ba effort. Azalaki ko multiplier misala. Koleka ndenge azalaki ko sala auparavant. Mais lorsque totali biso na yo, comment est-ce que tozali ko se comporter na Ramadan? Et pas d'habitude, ça il est contraire. On est tout multiplié. Qu'on ça la ibadat, qu'on ça la misala et qu'on ça sabiso, il faut Allah. Mais plutôt, tu as doté na faiblesse, na paresse. Batu bazali ko tondi sa mosquée na katkan na tarawih. Gelo ba komi na sofa ya katikati. Ba mususu na ba mosquée mususu batika li ba deux sofs. Batu balembi. Mais prophète sallallahu alayhi wa sallam oli akolemba. Ye azalaki nde ko bakisa. Ko sala ibada plus. Différence au biso na prophète sallallahu alayhi wa sallam tozali na yango. Alors ezali très capital to rappeler likambo wana. Moment où ezali moment ya sacrifice. Ya ko se sacrifier pour Allah subhanahu wa ta'ala. Oye bien loko ko pesa Allah te. Oye ko sala ke yo mérité excellence. Et sala ke yo mérité méritocratie. Et loko nini yo ko pesa yi. Alors c'est le moment. Il y a qu'on multiplier ba effort. Ozui na makabotali ba ibadat, ba salawat. Ozui na makambo etali ba azkar. Ozui na makambo etali ba comportement ba bonne manière entre yo la baninga na yo. Nyoso wana okomi ko multiplier yango. Ko
koleka ndenge ozali kosala yango auparavant. Prophète sallallahu alayhi wa sallam na suka ya Ramadan ndenge yena hadith mususu oyo ezali mutafaka alayhi. Idha dakhala ashr al-awakhir min Ramadan ahya al-layl Prophète sallallahu alayhi wa sallam azalaki soki ekomi 10 derniers jours ya Ramadan azalaki kotelema na butu. Ça veut dire azalaki kosala keno butu azala ko veiller na butu wa ayqada ahlahu be azali kola Musa famille na ye ke batelema na butu ba sambela wa shadda al-mi'zar be azalaki ko serrer ceinture na ko serrer ceinture wana azali elingi kala kolakisa ki azalaki kosala séparation du corps na mwasi oyo ya ye halal. Mwasi aza wana mais aza ko toucher sur mwasi te na 10 derniers jours. La hadith oyo ezali kolakisa biso ke prophète sallallahu alayhi wa sallam soki comme 10 derniers jours azalaki kolala na mosquée te. Na obite ke non azalaki kosala i'tikaf te kolala ndenge biso abino to baka comme so comme 10 derniers jours na ke kolala na mosquée. Na prophète sallallahu alayhi wa sallam azali koyebisa na biso alobi soki comme moment oyo to telema man qama Ramadan walaysa man nama Ramadan moto ya ko telema na sanza ya Ramadan ko telema na butu laysa man nama fil masajid fi shahri Ramadan moto ya kolala na mosquée akozwa litomba eloko te eloko nini esali ke no bato bakomesala koya kolala na mosquée. C'est parce que zalina enseignement moko ya lokuta oyo ba inkilka biso depuis bon mois que non na 4 ya 10 derniers jours ezalina Laylatul Qadr na butu ya compte. Alors butu ya compte wana ezali lumière wana okotata ngozali kosala ibada na butu komona lumière wana omoni ye koti na mosquée ebimi nde yango wana esali ke bato bayokaka posa ya kolala na mosquée po lumière ya kokota nde na ekotaka nde na bamosquée pe ekotaka nde na bisika oyo bazali kosambela jusqu'à ce que bato mosusu mpe basali etikafu na bango baosala etikafu na ndako ya mutu. Etikafu ezalaka na ndako ya mutu te kosala retraite spirituelle wana prophète aza kosala 10 derniers jours azali kosala jamais na ndako ya mutu même ata bwana mwa centre na bino eza te. Nzambe alobi wa antum akifuna fil masajid etikafu esalemaka na mosquée. Omona ndako ya mutu moko boye lopango ya mutu moko bato baye batondeli ba musulman te toye kolala awa pona etikafu ezalaka na ndako ya mutu te etikafu na kati ya mosquée. Alors prophète sallallahu alayhi wa sallam en plus il a conveillé na butu kolala ebele na butu te eloko ni susu azali kosala ayqada ahlahu alamusi pe famille na ye mwasi na ye bada na ye basambela na butu esengo ya wapi quel baraka ibongo bandeko na biso bazala na basi ya bakafir ya ba chrétienne dote islam epekisi na ngote azana chrétienne ahlil kitab la musa siko na butu la musa na butu bo sambela prophète sallallahu alayhi wa sallam azali kola Musa po bazwa baraka yena libota na mobimba et enfin azalaki komi pe sa discipline par rapport na eloko oyo ezali ya halal na eloko nini oyo ezali ya halal ezali mwasi na ye abala oyo Allah asali ke ezali halal kosangisa nzoto na ye na butu. Korah elobi na 2e chapitre elobi uhillat lakum laylata siyam rafatu ila nisaikum a évoqué likambu wana ke non na butu bino
ba musulman boza permis ya kosankisa ndoto na basi na bino nzamba ko évoquer on pamba mais professeur là le c'est comme une 10 derniers jours a sali nini a sacrifier nan recommandation wana alobi atiki yango na pembeni pour na nini pour bipesa epai na Allah subhanahu wa ta'ala. Et pourquoi za bipesa kindenga asali sacrifice ya ndenge wana? Parce que na katikati ya butu wana na 10 derniers jours fiha layla khayr min 1000 sana. Ibada oyo kosala kana babutu zomi wana. Ibada oyo kosala kana mukolo eko coïncider na Laylatul Qadr. Ezali plus meilleur que ibada osali yango pendant 4 ezali ibada oyo sali koleka 1000 mois. Khayr min 1000 shahr. 1000 mois égale à peu près 84 ans. Nabiso labino tokoma ata 84 ans. Mais ibada oko sala na butu wana. Eleki ibada oko sala pendant 84 ans. Quel bolamu. Bolamu le alolenge wana Allah subhanahu wa ta'ala sali yango biso ba musulman na 44 sanza o ya Ramadan. Après si biso opportunité. Na opportunité wana tellement que makambo ya butu wana ezali makambo ya motuya et celle que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a sacrifié butu a sacrifié moi sinaye ba 500 autres na eti alors que boyebi malamu ki ezali na bisengo ya koleka mwasi na mokili ezate bisengo soko lingi koyoka bisengo ya solo foza muto bala kozala kosangana na mwasi na yo ndenge prophète sallallahu alayhi wa sallam alobi الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. Mokili mobimba zalaka bisengo na bisengo. Bisengo ya mbongo, bisengo ya kolia, bisengo ya boye na boye na boye ya kovoyager. Ozo sentir esengo. Ozo sentir. Njoto ezali ko sepela. Mais pour sepela madame. Et c'est ko sepela zalaka côté à mwasi. Bisengo zalaka côté wana ko sepela ya solo za côté wana. Mais malgré que eloko le prophète alobeli yango soki olingi ko sepela côté wana ndeza. Mais batie nanu moi pause pendant 10 derniers jours oyo. Wa shadda al-mi'zar. Elingi ko lobaki likambo oyo ezali ko salema pendant 10 derniers jours ezali eloko ya motuya. C'est pas pour rien. Imam Shafi'i ayebisi na biso la katikati na enseignement na ye que ya solo butu ezali eloko moko ya motuya ezali moment fort ya katikati da sanza ya Ramadan to ezalaka ba moment fort où se prennent des grandes décisions ezali moment fort oyo mutu azali na poste ya élévation akoka kozwa élévation ezali moment fort oyo mutu azali na programme na ye na plan d'action na ye akoka ko exposer yango to pa akoka ko kota requête na ye pa ina Allah subhanahu wa ta'ala ezali moment fort pour la koluka changement pour la vie na yo. Pourquoi c'est là? Parce que Allah subhanahu wa ta'ala yanzilu fi sama ad-dunya. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka na mapata obiso na bino tomona ka awana se. Chaque boutou, il nous demande, il pose cette question. Nani azali na dua moko asala na exauceye. Nani azali na demande na requête akotisa na koka kopesa ye. Nani azali na posa ya bolimbisi. Asenga nga bolimbisi la koka kolimbisa ye. To wana ba problème te biso na yo. To ba maladie tozampiaka tozanga basi ya kitoko basi ya malamu tozanga pe mibali ya kitoko mibali ya malamu to souffrir et toi tu dors et tu te contentes de te réjouir avec ta femme alors que ozala passe wana minyoko
lobi na tongo mwasi wana koyebisa yo ke papa ozobima boye nde notika kaka boye obimisi mwa $5 opesi bongo $5 nde ekosala nini okoyaka kolia mai ya lobo. Il faut qu'on loue la solution sur le moment. C'est pas pour rien que le prophète a toqué parce que le moment est très crucial. Ce qui est opportunité, on est qui aux années amis balété à 2022. Au Kozoango souté. Occasion zaka moko na 2022. Yango yo biso na yo nzamba sali que non. Après si biso opportunité to saisir. Ezala bande ko na biso ba uta ekokufa. Ba musu ba kufi lelo et ba to musu ba kokufa sans que ba ko saisir opportunité wana. Alors yango na Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala zaliko yebsa na biso. بقدر الكد تكتسب المعالي من طلب العلا سهر الليالي. Alors en fonction à effort oyo ko déployer ndeo ko mériter excellence. Yo linyo za l'excellence. Yo linyo comme na méritocratie. Et quand il y a la pongité, il faut fournir un effort. بقدر الكد تكتسب المعالي. Alors yo zali koluka élévation, yo zali koluka promotion na musala, ozali koluka que réussir na école na bino na université, ozali koluka ko réussir na vie. Quel moment Seigneur na yo osala sacrifice. Ayeb sina biso lobi man talaba al-ula sahara al-layali. Moto yo azali ko espérer azali koluka excellence, azali koluka méritocratie, azali koluka lokumu, moto azali koluka mbongo ya kitoko ya halal, moto azali koluka mwasi ya kitoko ya halal, moto azali koluka libala ya kitoko ya halal. Sahara layali lukai na butu butu wana eza makambo ebele, ezala bato oyo balukaka butu na ndenge ya mabe, me yo luka na ndenge oyo nzambe alakisi yo. Momba yango ya koluka nde yango 10 derniers jours batikeli opportunité oyo yo komi déjà na ba faiblesse ko semble ya malongo zo sambela ti ko sala ibada ya malongo ezali kolia ozolia kaka kolia ndeli makambo sangisa ti esali mfonda ozoye bateke prophète alobi ke non ndenge ezali wana il faut ko kabolaka elini libumuna yo na 3 parties. بحسب امرئ لقيمات يقمن بها صلبه فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. Yo musulman sengel tango ozali kolia ozali ko tenir compte que libumuna yo il faut kabolango na 3 parties. Partie ya liboso ya damaz olé. Mais partie ya mibale okomela tam suji okomela mai. Et parti à Misato, tika parti à Misato pour na kopema. Au paiement. Au respirer normalement. Et ça fait que nos paiements comme yo mon c'est moyen sous soit ya côté le manasole zate au komika komita na olali. To komiko sambela tika la na paiement. Mais Ramadan ya makamba ko liati. Ezali moment o ya ko sala effort. Et surtout na butu ko la te. Pourquoi kolala ti ba sahaba bazai kolala ti. Allah subhanahu wa ta'ala yabi kanu qalilan min al-layli ma yahjahun. Bango bazaki kolala kaka muke wa bil ashari hum yastaghfirun. Soke komi na moment wane ya sahar. Moment oto saka suhur. Ça veut dire moment oto lia kana butu wana poto kanga. 2h, 3h du matin, 4h. Yastaghfirun maté bazali ko telema pona ko sala istighfar to bazali ko sala zikr to bazali ko sambela jusqu'à ce que mi pandi na bango ko rezali ko loba tatajafa junubuhum anil madaji'a mi pandi na bango et se separa na mbeto esai lokola ko kauka
Pour la se séparer dans d'autres. Yad'una rabbahum khawfan wa taba. Boutouana Mobimba, ils implorent leur Seigneur. Mes chers frères, toutes les grandes décisions, ce ne se prennent que la nuit. Baoluga voter, voter président de la République. Bozoga résultat erni. Kana butu bo fandi bo titi 0 heure ine. Ndeo ko ka bino wana. Moya ko la les ate bo veiller pour na ka ko yoka. Ko yoka président ni aleki. Ba ko annoncer gouvernement ko sami na butu kaka ndeso esalemaka. Makambo ebele esalemaka kana butu. C'est pas pour rien Allah subhanahu wa ta'ala asali que non ezala laylatul qadr. Apona kaka na butu nde akitsakora inna anzalnahu fi laylatin mubaraka. Dans la sourate Dukhan chapitre la fumée. To kitisa ki Coran na nuit moko o ezali béni. Na nuit wana ezali béni ezali laylatul qadr. Alors nakati ya laylatul qadr Allah subhanahu wa ta'ala lobi inna kunna mundirin. Biso to bandaki ko avertir bino. Bosala attention. Nakola la nabutu. Nakolemba après avoir connu ebele. Na ba négligence na bino bosala ka. Bosala attention tozali ko pesa bino avertissement. Inna kunna mundirin. Limada ya rabbana. Ozosela biso indar pona nini? Fiha yufraku kullu amrin hakim. Parce que na butu wana ezali moment bazali ko décréter. Eloko nyonso tu ya bomo ina yo na sagesse nyonso na bwanya. Donc laylatul qadri eza tokomona lumière te eza étoile mon côté minzoto moko boye ezali ko éclairer o boye na boye ezandengo ezali moment oyo bazo traiter dossier à moto na moto. Alors moment oyo bazali ko kotisa dossier na yo bazali ko traiter za la messa. Toi tu dors. Toi tu es plongé dans la distraction. Et baninga na yo bazali ko profiter na moment na mazola la te. Lobi na lobi tongi ba nommer ministre pour la nika ba nommer ye. Ngape sinazali anazala ba diplôme boy na boy. Mendenge nini yo okozala nommer alors que ozali ko tenir compte na ba élément o ko sala que yo ozala nommer ba tenir compte na makambo na yo. Allah subhanahu wa ta'ala tanwa lobi fiha yufraku kullu amrin hakim. Ça veut dire planification ya vie na yo ezali ko sala me pa na Allah subhanahu wa ta'ala. Et moment wana planification esala me ezali ko senga na yo nzambe alingi yo. Yo moko sala no planification na yo koti sa requête na yo pa na Allah subhanahu wa ta'ala. Et tango wana o baninga bazali ko kotsa o ya bango ba requête ba planification ya vie na bango ya année prochaine to ya année ezali ko ya yo ozali kola la pongi. C'est le moment ya ko saisir opportunité oyo de façon que ozala pe motona lokumu to longwa na situation oyo tozali nango. Tozali na mokonzi ata moko te wa kolobela biso ba musulman. Toko ko tsa reketa ko pa nzambe te. Na ba député ba ko yiko lobela makambo ya ba musulman problème ba musulman bazati. C'est pas un problème, un grand problème. Parce que le seul problème est biso awa ya mon lobby na biso azati. Po biso la bino tozala ko voter kaka banani. Bango o ba yebi ba problème na biso te. Et tango okoma kuna occupé jeep na ba ko pesa ye azo occupé mbongo na ya ko lia ka ba molima na ye. Nani akolobela yo? Et yo mon kota mosusu za ina compétence wana. Mais tu n'arrives pas à kozwa. Qu'on se dire ma opportunité Allah subhanahu wa ta'ala ayebisi na biso. Mama yango yo fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indina. Décision de ko tay pay na Allah
eza epai ya bandoki te, epai ya banganga te. C'est ainsi que bato ebele na butu bazala kokota epai ya bandako ya banganga. Vi na ngai ya ndenge nini po ani nga okoleka député te. Sa elanga mo eloko mo boye bikila kila bake epai ya banganga epai ya bamarabu epai na baféticheur. Bake ko luka kibokonzi epai na bango po te bango bamonana. Bazala bakonzi. Menzamba lobite botika banzela wana nyoso tout parce que zali ishraku billah innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar. Moto azali ko kwera shirk billah ke pa nganga pa mama mbikudi pa ba o basala ka zeke ko talisa ba makam ba pesa yo mwa bikila kilo la tala loketo la ta bag na nini poza la o domina kabato zo kibokonzi. Nzambe alobi na katikati na Koran moto asali eloko wana akomona lola te place d'Isa na kata moto. Et le lendemain que tozali ko sala siam na biso oyo soki tokei epa ya banganga pona ko sala kombo tokei epa ya ko banganga pona ko luka ete totika histoire na vie tokei epa ya banganga po ete la toko ko zwa nomination bima na gouvernement oyo ko bima tokei epa ya banganga po to bima ba député tozwa ki ministre soki to sali yango na biso to sala siam. Prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit dans Thomas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est plus meilleur que ngana yo. Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Yo Muhammad nat kiti révélation pa na yo. Pena ba o bazaki liboso na yo. Soki o meki ko kene ko luka ko sala histoire to ko sala kombo na ndako ya banganga soko meki ko kende e pa na banganga pona ko luka ba multiplier ba mbongo soko kende meki o kende ko luka kibokonzi e pa na banganga la yahbatanna amaluk misala na yonyo soto ko zala nil na siyam na yo ozo kufela e ko zala nil pasi ya pamba et le prophète sallallahu alayhi wa sallam rubba sa'im لا حظ له من الصيام إلا الجوع والعطش. إذا أنا بتوبي لي بقول الصيام سكر نعوي وزاكاكا بس يا بامبا ينزلا بس يا بامبا يا بوسا ماي. Alors moment où Nzambe azali alingia kabela biso kibokonzi makadir rizqi na biso soki ezalaka moke osenge pa Nzambe na moment oyo ba changer obo faut to changer vie. Wana ndako kitoko te wana mutuka te uzana na mwasi kitoko te uzape na uzolia bien te. Qui a dit que non musulman ko tambola ndako malamu a cause na ndako malamu te? Qui a dit que non musulman ko tambola na voiture malamu te? On a moni biso ba musulman na cadre ka ko mikitsa la ya akhil karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayela kibiso religion o islam azalaki nanaka azalaki na oyo ya voiture chamel na ye est-ce que zaye ko koka na ba chamel ba sahaba botanga na sira soki chamel ya prophète etelemi wana sentir que non oyo chamel ya prophète mon siko yo ko yela ngalo bi bon moni ngala za imam nga za che bon ngande babiloko wana za dunia oyo ya prophète nde za ki dunia te problème ezali attachement mingi na dunia kotika akhir nde problème. Et nous, on vivre bien, à l'aise, le la batonio surtout. Pourquoi tu sais pas Rabbana atina fi dunia hasana. Tu bani na dunia. Tu bani jamais Rabbana atina fi l'akhirati hasana wa fi dunia. Tu bani na dunia parce que tu as na dunia. Rabbana atina fi dunia. Alors fi dunia wana esenga mutuka malamu za osenga mwasi ya kitoko za kosenga ndako ya kitoko parce que biloko bisato ala soko za lango ya mabe oza malheureux prophète alobi asho mufi thalata malheur ya moto ezalaka makao mibale misato mwasi ya mabe mutuka ya mabe ou bien moyen de transport ya mabe pe na ndako ya mabe voilà prophète nde alobi wana faux palais wana problème faux chéri oza problème ozana na nini na mutuka ya mabe ozana problème sur problème ko bimisela yo bambon ti onyo kwami. Alors c'est le moment ya kokota requête na yo loba vérité pa Nzambe na la passe na posa ya mutuka
l'essentiel n'est ebungi c'est on ndela Allah subhanahu wa ta'ala تسينا الله سبحانه وتعالى يبسو من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد خلق الخلق فقدر ودبر فيسر وكل ميسر لما خلق له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tosili kozok sabaton de pay na kolo nzambe kimia pe oboti nzambe za laote ya prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ba sahaba na ye na ba famille na ye na ba tunyoso ba kolanda nzela na kino mkolo ya suka. اعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحات بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.